Mekolo ya kotanga tebani ya Kongo Demokratiki baleka na molulu ya maponami mpe ya kopona bakambi ya sika ba ekolo ba ba kokamba Republique Démocratique du Congo mpe ya mibu mitano mizaliko ya bandeko balandi ya Canal Congo Television balinga lokolo ya Congo mbote pe matondi mingi bipai biso waziri baku ya kolanda biso uto Kinshasa engumba mokonzi ya Republique Démocratique du Congo tukofungula sango ya biso ya lelo. Pour la couillebissa na binote mona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo Mokambi, ya mouvement de libération du Congo MLC a zere kokoba masole longo na bana yetuka yenene ya Équateur Mambenga Piripiri Bende Mokoloma Lelo, Mokambi ya mouvement de libération du Congo a zere kina ngambo ya Bonzene Bandekouya, Kungu pe na ngambo ya Bujalepa wapi ya Beta Kinsete na Tinate, bale kana kopono mona mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Mokolo maponomi makusala. Bola eba sangona Ibrahim Kusu, Jake Sepe Fabrice Nkundi Kanzenza. Mokambia Mouvement de Libération du Congo MLC, Jean-Pierre Bemba, Zere Kokoba Mosala Monena Zena Yango, Yako Sorola, Ilongo Nabana, Yetuka Enena ya Equateur Mambenga, Piripiri Libende, Mbala Eyengala, Ezra Kimpo Yabana, Yabozene, Kungumpe Bujala, Wapepai Jean-Pierre Bemba Gombo asakola kipolele nantina ya kopona maya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokolo ya le 20 décembre 2023. Mokambia Mouvement de Libération du Congo MLC Jean-Pierre Bemba azerese kokoba kosangisa maloba na ye na misala po ya koyebisa na bana mbokate baeba na kopono mokolo ya le 20 décembre 2023 Félix Tshisekedi Tshilombo candidat numéro 20. Bana ya Bujala, Kungumpe Bozene, Netuka ya Sud Ubangi, Bazraki Nansai, ya kosolo la ilongo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo. Onte ya Masolo Mabango, Jean-Pierre Bemba, aleka kina kotali sa misra miso miye, tata mokonte wa ekolo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeba kina kosala, meye mizere ko pesa ye makoki ya kozo ebongo ya bokonzi mpo ya mbale ya mibale, nantina te yako ba mosra monene moyasira kiko banda o etande mobimba ya ekolo. Bana ya Kungu, Bozene mpe Bujala, bansolo kola moto moko, bazalaki na esengo ya koyoka nsango ya malamu, oyo epa ya Jean-Pierre Bemba Gombo mpe balaki yete, mokolo ya le 20 décembre 2023, bako zala banso nsima ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, candidat numéro 20. Ndenge lisolo le kaki malamu kati na Jean-Pierre Bemba mpe bana ya Bozene Kungu mpe Bujala, elakisi solo te elonga ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mokolo ya mapona mi ezeli susu ya kobeta ntembete. Lokole ya Kungu ndakisa ya mbongwana. Siempo na sango etele mapono minekolo Kongo bosengere koyeba te awa ngumba mokonzi ya Kinshasa. Mwana mboka Algarish Lubo ya moko na kati ya MLC ya zelaki na masolo lelo. Elongo na bana ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Babazwami na komina limete mingi penze na ngambo ya Ofitra. Georges Libenge Babuli. Moko ya bankumu na kati ya Mouvement de Libération du Congo MLC mwana mboka Aldarech Luboya azere kokopa campagne électorale na ye malamu penze na komina limete. Mokolo malelo azere ki na ngambo ya Ofitra na centre ya bandikapi epai wapi ya kabola ki makanesi kitoko azere na yango epai ya bana mboka ya teni yengumba mokonzi Kinshasa. Liboso ya bana ya Ofitra mwana mboka Aldarech Luboya abeta ki lokole pona koloba boye. En tant que moi na quartier, nazakutu na honneur makasi po lelo esika boyaminga eza ekolo nga na tanga. Na invitation ki promotrice azawa aza la fier moi na neyo. Bobetele maboko. Tolingi to changer makambu, makambu évolué. Moni passe mingi dans une décision dans aucun de l'avant la président de la république au tolinito pèse du sous deuxième mandat comme on est Fatibert numéro combien merci tolinito évolué moka et zalaki na libulu makasi to travailler makasi. Papa Jean-Pierre Bemba a écopé ça
le koko na ye na union sacrée poto meka ko libérer mboka banguna balingi to évoluer te to avancer te yango bazo tindela ka biso toujours ba candidat ya étranger ya bapaya bino boyebi souffrance eza na moya kozala na mokonzi ya mopaya boyete tokotika lisusu tan wana te moko kati na bango pe ya zanga ki maloba te yoka ndenge alobaki bande kono ba handicapé makata na yo ba handicapé bango wana ona moni bango la nyonso tu ba handicapé malambi yo pena na bolingo bwa nzambe congo centre na biso toza biso baso tu 135 na 135 wana sako konte pami biso baso na bana na biso babe boso no na yo toza ba 800 et quelques. C'est-à-dire, quand on a dit que qui n'a souka, aucun n'a petit coup n'a souka, vraiment, toza ben là et tout le coup. Bon, on a dit que tu as dit, biso, tu as dit. Kole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Ndenge trebati yango le bandeli ya sango ya bisho mokolema lelo te sima mokolema botangi ban avance yokolo Congo démocratique bakoleka bongo kolikende na ngambo ya maponomi mpo ya koluka bakambi basika ba ekolo lokolo ya Congo tomekaki komanyola na ntina ya likambo yango mpe kobenda matoi ya bana mboka te basala angele bayeba mpenza bato baye basengeli kopona. Fabrice Ngudi Kanzenza. Mikolo tikali ya kotanga mpo te bani ya Congo démocratique ba kende na maponami mpo ya koluka bakonzi ya sika bayeba kokamba ekolo obiteni binso nzoka ndeso kotali malamu penza okomono te maponami ya mbala eyezali lokola mondenge oyo badongolo miso bazali kobeta elongo na bana mboka na yango mokolo ya le 20 décembre 2023 bana ya Congo démocratique bakozala bongo na nyongo monene ya koyeba kopona moto ya malonga oyo ya kofanda na ngwende ya kokamba ekolo mpo ya mibu mitano mizali koya bato ya ndenge na ndenge bakoya na biloko ebele mpo ya kosenga bokonzi epai ya bana mboka talantina biso lokolo ya Congo tolingi kobenda matoi ya bana mboka te basra maseki te na bonsomi ya mboka bako kikoteka yango te mpo na biloko ya kulia mpo na misolo to mpe mpo na bilamba mokolo ya le 20 décembre 2023 bana ya Congo bakende mpo na kopona moto oyo bolingo ya Congo ezalaka na motema na ye bapona moto oyo bayebi ye malamu oyo akoteka mboka te bakolo balobate loso ya bana bapesaka yango na ndeke te kotala ndenge ekolo ezali lelo lolenge badongolo miso batelemi malamu topesa bokonzi na mwana mboka ya solo solo na ntina te yabatela mboka malamu zambi bakandida mosusu bazali lokolo ya liziba ekufela mbwa mai na yango kaka mopaya nde akoki komela yango kasi mwana mboka te lokole ya kungu ndakisa ya kende ne toka ya mai ndombe mingi penza na teritoire ya Kutu pona kotala olenge kani mwana mboka Jean-Pierre Lokonga Nzeyabe akitaki kuna pona campagne electorale pe olenge kani balekaki na koyamba mokambi ya MLC Jean-Pierre Bemba Gombo Ibrahim Kusudi ya Kese Balak El Balasokra. Président fédéral ya MLC Maindombe, Dr Jean-Pierre Lokonga Nzeyabe, akitaki na tuka ya Maindombe, bona kosolola elongo na bandeko na ye. Na boye, Dr Jean-Pierre Lokonga Nzeyabe, akitaki na nyoki mboka manzanza epai wapi, bana mboka bayaki ebele pona koyamba ye, moto oyo prophète politique singa ya Pakebo, Jean-Pierre Bemba Gombo apesie makoki na nkombo ya Mouvement de Libération du Congo. MLC, Simana Nyoki, premier vice-président fédéral du Mouvement de Libération du Congo MLC Maindombe 1, Dr Jean-Pierre Lokonga, akendaki na territoire ya Kutu pe ya komati na mboka Bokoro. Wapi bana ya MLC batelemaki lokola moto moko pona koyamba ye malamu lokola bilili bizali kolakisa.
Moto ya pekope molende, docteur Jean-Pierre Lokonga, oyazale candidat na députation nationale na territoire ya Kutu, na etuka ya Maindombe, azonga ki lisusu na Kutu epai wapi, azalaki na conférence longo na bana mboka, mpe olibakuliango, docteur Jean-Pierre Lokonga, atelesaki na bana mboka, litomba ya kosala politique malamu, lokola bilombe mibale, bana ya Kutu, baeba bima pe basala nkombo monene, kati na mbula matere yekolo tope gouvernement. Oye bakamba yango na République démocratique du Congo. Maloba ya docteur Jean-Pierre Lokonga Nzeyabe. Bana ya Kutu balandaki yango malamu pe na bokebi penza. Lokola kakabili bizali kolakisa. Sombele suka ya bisanga, bolobo suka ya bingwele, ezraki nde tango mokambia Mouvement de Libération du Congo MLC, mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo akoma kina Maindombe, mboka eningani, bana ya Maindombe balingaki kolakisa, na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo te, bazraka solo simanaye, na boye, mokambia MLC, Jean-Pierre Bemba Gombo, oyope azali vice-premier ministre, ministre ya défense nationale pe ancien combattant, Atanga kinkombo ya bato baye MLC atindi pona maponami katina bato yango tozali pe na docteur Jean-Pierre Lokonga Nzeyabe. Tozala docteur Lokonga Jean-Pierre Bebe. Azali awa. Awa, bosengeri koyebate, soki mokambi ya MLC Jean-Pierre Bemba, ayambe maki malamu na Maindombe, mosala nyonso oye sale maki na bokasi, pelu sungi ya moto se moko, docteur Jean-Pierre Lokonga. Yangwe zali lembo, oye zere kola kisate, premier vice-président fédéral ya MLC Maindombe 1, Jean-Pierre Lokonga Nzeyabe, azali solo moto oye kokipe ya bongi, po na kozala molobeli pe mobundeli, malamu ya bana ya Kutu na Assemblée nationale. Docteur Jean-Pierre Lokonga, Azare de Kabo, Mpo Yabana Yakuto, Mpe Etuka Yama Ndombe, Tala Moto Tokopona, Mokolo ya le 20 décembre 2023, Ye Oyo, Docteur Jean-Pierre Lokonga Nzeyabe, cadre ya Mouvement de Libération du Congo, MLC, ya prophète politique, Jean-Pierre Bemba Gombo, Lokole Yaku. Na sanga soso bande ko balandi bo sengere ko yebate ko tala lolenge ngumba makonze Kinshasa e komi mikolomiye e pesa ke biso to meka ko manyola na lolenge loje tolanda na tango ya kala Kinshasa Leopoldville bazraki pe ko benga yango mpoto moindo bafandi ya Kinshasa longona bakonzi na bango bazraki bato ya lolenge mosusu zokande lelo Kinshasa ebeba Kinshasa ekoma mboka ya makambo mabekoleka miyibi kindumba milangwa kuluna kobomana Kinshasa ekoma ekunde esika bosotonyosi ya Congo démocratique efandi kotala lelo ndenge Kinshasa ekomi kotala motango ya bato bafandi na Kinshasa esengeli te bakambi hotel de ville ya Kinshasa bazala bilombe bato ya bwanya bato ya mayele baye bakufandisa mobeko ya solo na makanisi pe mitema ya bana ya Kinshasa Zokande bane ya Kinshasa, babeta li bakuma be. Bakonzi baye bazali kopona, pona kokambe ngumba mokonze Kinshasa, bazali lokola bato ya kiwelewele. Bayebi penze loko bakoki kosala na mokumba oyo bapesa bangote. Na ntango yango, Kinshasa ezalise kobeba. Lelo oyo na hotel de ville ya Kinshasa, ekomi lokola wenze. Makelele ntango nyonso, kobenda na ezali makasi, kati na jantini ngobila mbaka pe molandina ye, Gerard Mulumba Kongolo wa Kongolo. Zokande, na ntango zokumi bale bazali kobunda, matiti nde. Eyo kakampasi lelo mikolitikali ya kutanga natina tebana bazongela nzela ya kelasi lokole ya Congo tomituni soki makambo mwana mboka jekoko mulumba lobaki mazali solo basel hotel de ville ya Kinshasa bakosuka wapi ya solo libanda ezali kati te ya solo ndako lala kate esike tangaka okoyeba te makambo ezali koleka lelo na hotel de ville ya Kinshasa ezali lokola mwasi ayoki mpasi ya kobota kasi mwana boyi kobima quelle douleur esengeli na bakambi ya ville ya Kinshasa mingi penza mwana mboka jantini ngobila mbaka aleka kobongisa
makambo na Kinshasa pamba te mbisi ebandaka kopola na moto kobenda na yabino mibale kati na Jantine Ngobila Mbaka pe Gerard Mulumba Kongolo wa Kongolo bani ya Kinshasa bakoze loko moko ya malonga te tolinga mboka na biso tosala musala pe tozongisa Kinshasa na nkombo na yango ya kala poto moindo lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana tokende na komena Kimbanseke mingi penza na balabala mikondo pona koyebisa bino te bafandi eten ena ya ngumba mokonze Kinshasa bazali konola zambi balabala mikondo ebebi makasi penza tulonda bilibi tokomi na eleko ya mbula kasi eye na makambo na ngo tozali awa na quartier mikondo komine ya Kimbanseke nzela oyo bozali komona na bilile ezali nzela oyo ememaka bana ya mikondo kino na quartier nzoko kasi nzela ezali penza ya kobeba pe komi kopesa kokoso epa ya bakumbi mituka bakumbi tukutuku pe bana mboka ya ngambo ena na yango ntango bamonaki elobe na biso ya journal televizio lokole ya Congo bazangaki maloba te toyoka bokosima mosusu ndenge babeti lokole nayebi te kikomi na Kimbanseke soki ezalaka village nayebi te soki ezalaka na Congo nzela mpenza boye ça fait 5 ans bakomi na bumbu eza évolue ye bango tiango ebundi mpona souverainité ebundi mpona démocratie mais lelo tiango eza abandonné ta komini taka nzoko nzoko eza salité ata 5 ans tomoni ata pusu ata nina mabanga te ndepite nina olobela biso yango mpona biso bana tiango toa na colère tokovote siko moto akende kopesa rapport kodepite asalaka nzela te député abwakaka mabanga te député apesa rapport na gouvernement provincial na gouvernement national tala nzela nzela eza sali te kikomi na Kimbanseke abandonné yango tozosenga na bakonzi bosungela biso nzela nzoko ezala bien parce que mpo nzoko eza na superficie pardon nzoko ezozwa awa badara komi na nzele ezozwa ngambu ya bato bazouta na ngambu ya mokali bazoya misu bauta nzele mai tala nzoko nana okipele biso en tout cas merci nasengi na bakonzi oyo baokota na élection prochaine babongisela biso nzoko Na ngambo mosusu bazali kosenga na mbula matari pe batoma baye bafandaka na ngambo na bango ete basala moso mpona kobongisela bango nzela wana pamba te bazali penza na kokoso makasi kobima mpo ete bakende bisika basalaka mombongo pe mosala lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na komuna limete quartier Kingabwa balabala Lumumba yango pe ebebi makasi penza tolanda lokasa sangolo ye bande kubalanzi balinga lokolo ya Congo nde sukisi bongo manso tolengeli mpe ya bino mokoloma lelo matonde mingi na Christian Banzolo pe Fiston Atunga basungaki biso na ngambo ya régie finale mwana mboka Fabrice Ngudi Kanzenza azalaki na ngambo ya montage nzoka nesa ngu ya lelo ekambemaki na lisungi ya Dudu Montiri pe Pauline Mboyo Bwanga na kombe ya bango banso na tombe na bino penza botali bolamu bwamanaka ya Canal Congo Television botikila malamu.